Tochange masolo, tobongoli masolo. Kongo ya sika, baimage ya sika, makambo nyonso ya sika. Kongo ya sika, www.com. Baimagination ya sika, baartiste mpe ya sika tenda. Abi, quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Ebongi fo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'impose na kati ya mikili. De Londres, limousine na deux fois te grâce à Maurice Premier. Oh, de Londres, de Londres. Vous êtes bien sur www.congostria.com. Oh yeah. We're always higher. Oh yeah. New hot topics. We keep you posted so you know where to go. Congo, Austria News is the place to be to get all the news you want on your computer. Congo, go, go. Congo, Austria News. Vous êtes bien sur www.congostria.com. Oh yeah. We're always higher. Oh yeah. New hot topics. We keep you posted so you know where to go. Mois de femmes, mois de mars, soirée 1000 koseka, 1000 papa sepelisa maman. 1000 koseka, 1000 papa sepelisa maman. Ba maman Autriche basepela. Soirée VIP, soirée VIP. Syriac Ngondola, intelligent homme de Congo-Austria, Maurice Premier, le Diego Cao de la presse congolaise que je suis. Ba maman Austria, ba maman ya Austria, ba grande dame ya Austria, organise ensemble la grande soirée 1000 koseka, 1000 papa sepelisa mama. Mama mpe abima asepela. Mama benda papa, boya tosangana, tosepela elongo dans la paix, dans la discipline, dans la famille. Mois de la femme, tohonore bamama na biso Australia. Mois de la femme, biso nyonso totala Paris, Belgique, Autriche, Norvège, totalisi Vienne, totalisi Vienne, totalisi Vienne na kati ya soirée 1000 koseka, papa sepelisa mama, soirée VIP. Botuna ngai date nini ekozala. Le 11 mars, le 11 mars 2017, na kati ya Vienne. Wapi? Epai ya grande dame oyo, mama Betty, Betty Place, Betty Place, bar Betty, top niveau VIP. Boreserve baplace parce que baplace eza limité. Papa sepelisa mama, bimisa mama asepela, bimisa mama asepela. Invité, botunanga nani, botunanga nani? Ah, Sida Bilele, facile à garer, de Londres, le seul unique comédien oyo toza na ye azobengisa poto, azosala batournée après Autriche. Tozokita mboka moko boye mpo eza publicité te, tobombeli bino moto azosala tournée de Londres. Bongo bokotala loketa de Londres ndenge ekoma. Ah, Sida Bilele asepelisa bino, soirée 1000 koseka, 1000 papa sepelisa mama, avec bamama ya Autriche, avec Syriac, intelligent homme Congo Austria, et avec, hein, la jambe taillée, mwana mwasi oyo Julia, Julia, hein, la perle, la perle Julia na kati ya Congo. Toute l'équipe ya Austria toza wana. Congo ya sika, votre humble serviteur, le Diego Kao, Maurice Premier que je suis. Bamama ya Autriche bakozala. Gile Antonio, hein? Mwana mwasi kitoko, libanda eza kati, mwana malamu, mama malamu akozala. Vraiment, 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 soirée oyo, ah, bongo yo zanga ba maman Autriche, ba beau garçon, ba belle fille à Autriche, ba grand sapeur à Autriche, ba homme sérieux, ba patron, ba responsable à Autriche, bakoya. Place eza limité. Tokoyeba, tokotala bana Autriche basepelaka ndenge nini. Avec Nathalie Matali Lifeza akozala mama Nathalie akozala bongo kotika papa te, papa pe aya. Mami Maggie akozala na soirée wana, ekozala vraiment VIP classe oyo nde classe avec Yvonne, mama Yvonne, classe oyo wapi bazwa wapi? Bakozwa yango wapi avec mama Claudine, bakozwa wapi? Avec Melanie, mama Melanie, bakozwa yango wapi? Ba mama ya Autriche, hein? Ba mama Autriche tozoya de Londres a promettre bino ba surprise oyo nanu boyo tala te na ba théâtre, bokozwa yango na kati ya soirée 1000 koseka. Papa sepelisa maman, mois de la femme na 4 Autriche le 11 mars 2017, déjà ba 18h wana, ba 19 wana bozoya yaka déjà pe kozala sale moko bien, kolia na komela. Soirée eza gratuit, mais yeba ke kolia na komela vraiment eza paye, mwa mbongo mwa nini pona place ezalaka mwa bien. Ba pesi bino offre wana avec mama Betty, biloko bongo loboko ya mama Betty, bongo VIP ya mama Betty, bongo mama Julie, Julie Antonio, botala mwana mwasi oyo akozala bongo ba mama nyonso wana, ba mama ya Autriche, totala ndenge basepelaka. Ba maman responsable ya Autriche, soirée VIP 1000 koseka, papa sepelisa mama. Ba bengisi ba association nyonso te ozalaka vraiment na kati ya Autriche, tokaka ba kombo na bino, association ngolo vraiment bakozala. Vraiment là je profite à saluer l'homme qu'on appelle Patrick Konde, je te salue, okozala avec mwasi na yo. Vraiment, vraiment, to saluer association ya bana Njili, ba Njilwa. Ba Njilwa ba ozala. Bongo bana Brazza, zaba mutu, zaba valeur. Bakozala. Soirée wana eza suka. Suka la masolo. Suka, boyebi ke là où je viens, là où Maurice Premier ayaka, ezalaka classe et VIP na kati ya paix et dans l'amour. Staff ya la Congolaise bakozala, Thierry Ilunga David, prêtre à danger akozala, Kopi Fiel akozala, Maître Engambe la défenseur akozala, DJ Willy nde akobinisa biso, bongo tobina te, ozwa ye wapi ko, Abe Tomber la noblesse akozala na soirée wana, ekoyinda ba prêtre oyo suka na prêtre. Tokosepela po toyoki ba promesse ya prêtre, Luc Makanaki, Luc Makanaki akozala suka na prêtre, akoya po soirée wana eleka bien. Bana groupe Chichani bakozala, oyo eza suka na soirée. Tobengisi ba mama bolata nde bolataka nde bosepelisaka ba mama, ba mama congolaise nde ya bozalaka wana kaka nde bosepelisaka ba papa, bozala papa sepelisa mama na soirée oyo ekozala koyinda dans la paix et dans l'amour. Association Umoja, Umoja, boya, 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 vraiment boya, tokata maringa, maringa, vraiment Umoja, vraiment bakozala, là vraiment tozobenga be association, ya ba mama Fofo bakozala. Association nyonso totangi bakoya na baoyo totangi te, s'il vous plaît, vraiment TV eza radio te, boya tosangana tosepela elongo chez Betty le 11 mars na soirée oyo VIP ya kitoko avec présence ya de Londres et avec Maurice Premier, votre humble serviteur, tomona ndenge bosepelaka, et avec tous les responsables, les parents, amenez ba papa boya na bana, ba papa boya na ba maman, vraiment to avec respect to lekisa ngo na ndenge moko ya kitoko dans la paix, totala ndenge nini bolingo ezalaka na kati ya Autriche. Bongo nga nazanga, nga nazwi déjà na bandi ya koya malele.